Yefi wana po mona ka kezana lokuta bozana na msone lo moko trésor azongi kobeta na mazembe trésor asali émission na garçon oyo albumbashi na ete kombo viana na bosani kombo na ye asali émission na ye vie wana kuto ndire batinda kende kotinda parce que ba question nyonso posé trésor on dirait s'attendait na quelque chose que oyo koya oyo komi siko atuni trésor boyo kanga bien atuni trésor l'émission bote l'émission au trésor asaki ate complément ya Jean Boé na Lubumbashi azongo beta mazembe sika atuni trésor alobi trésor kombo na oyo ya famille eza nani trésor a répondre Boé kombo na ngai monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na site Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous avoir information à temps réel. Congo Température. Et na mopepa sika. Ya tobina Congo Température. Et na mopepa sika. Asalaka nango nga natango na ye. Asalaka nango nga natango na ye. Église yemba kembo ya ya ye. Asalaka nango nga natango na ye. Sko deuxième zemu nanga mikolo bino tu boyebi. Azakaka mama. Ataza kizengi aza kaka mama. Ata abeti ngaye aza kaka mama. Ata abuki nga lokolo aza kaka mama. Ata abuaka ngai na ba ore aza kaka mama. Ata asundola ngaye aza kaka mama. Ata asali nyonso azakaka mama. Vraiment merci à très chers fidèles internautes qui nous suivent partout dans le monde sur www.congotempérature.com, site cher à maman Rosette la fleur d'Hambourg. Toujours ça fait débat autour des sujets de notre grand star joueur international Trésor Poutou qui a une très grande longue carrière d'avenir. Oyowa René Abiri le Mandela, le cardinal Mosengo de la presse, le pacificateur René Abiri le maréchal. Veut dire qu'aujourd'hui là donc devant vos postes écran téléviseurs, veut dire que toujours solo la masolo en a impact na idéologie mingi ya koloba ezalité. Je sais que vous êtes tellement nombreux boza kolanda biso biso tout oyebi likambu oyo elekeli biso na mokolo ya lelo. Komona donc mama Mayamba Bitumba na famille ya donc famille donc tant dans la famille, c'est-à-dire que la maison de Trésor Poutou veut dire que tozo solo là tozo avis ya bande konyo surtout ya partout dans le monde par rapport ya réaction oyo tozali komona na ba mama bokilo ya mikolo oyo to ebite qu'est-ce qui se passe entre mama Mimi na mama Mayamba. Veut dire que toko solo la masolo yango lelo toyeba vrai mutu bayeba kaye na ba comportement na ekaka ndenge bible zolo bela biso veut dire que bande ko bozolanda biso en direct bo benga nanu te parce que toza non annonce parce que je dois très bien m'expliquer parce que bazolanda biso partout donc balobaka yango bien na bible nzete ya malamu bayebaka yango na bambuma na yango. Veut dire que nzete ya malamu tokoyeba yango na bambuma na yango. Tozo encore ko se souvenir na histoire moko ya Bible o wapi les deux moments. Donc c'est-à-dire quoi? Roi Salomo a jugé qui par rapport ya bamaloba pena comportement pena na aspect physique oyo wapi tous les deux mamans bazale komi pesele là. Vous pouvez aussi comprendre déjà qui est la vraie maman par rapport ya ba acte to par rapport ya bambuma. Veut dire que René Abiri je suis ni pour je suis ni contre. Veut dire que nous sommes là que pour faire passer l'information na ba tutu bazolanda biso monde entier ba comprendre pe ba yeba qu'est-ce qui se passe en fait. Donc minga kolobezalité
Tozo solo la makambo yango sikoyo, je tiens premièrement à remercier Batutu o balingaka nga René Abiri pe o basako soutenir nga avec le peu de ce que le Seigneur leur donne. Veut dire que tozo solo la yango tout à l'heure. Un très grand merci à Castro Massidi depuis Londres. Castro Massidi depuis Londres. Merci à Guylaine Timbu Mukulu, le British Kassayen Tekewumbu de Londres. Veut dire que merci à toi donc Balobi. Merci à toi donc Guylaine donc Guylaine Timbu Mukulu, le British Kassayen Tekewumbu de Londres. Donc merci à Mimi Moujeka, maman na Chris Kalanda depuis Bruxelles. Donc maman Mimi Moujeka, donc maman na Christy depuis Bruxelles, et maman Pauline Matsanga. Donc merci à maman Pauline Matsanga, merci aussi à maman France, maman Marie-France Mangenza, merci à maman Chantal Mampouya, merci à toi maman Fifi, Luca, la maman Claudine et maman Elisa Litoulia 0044, et pourquoi pas dire un très grand merci à la grande lettre P, à l'obito Baxalisou Suna F. Paola Schengen, kilo à Londres. La lettre F, Oyo Ayebi veut dire que Shadrach Gisquared a pécieux big salutation. Merci à toi, Anigna Pomme Verte. Merci à mon vieux Richard Mbouini depuis les États-Unis de Clan Landou. Merci à mon vieux, le seul vieux qui me reste, le seul vieux qui tient l'espoir de Congo Température. Oh là. Donc, Bazalarami, Baletse, Balarami, ça tout est, mais il s'appelle Gabi Lopoke Malcolm X. Sans oublier donc Paty Lebo, double bransard. Caméraman VIP depuis Paris. Merci aussi na vieux Dada, merci beaucoup plus pour na coaching le vieux Dada Sambou na Lyon. Donc mobile ya maman Hermeline, donc vieux Dada Sambou. Donc depuis Lyon Zolanda biso bona mafuta papa d'amour. Mobile ya maman Solange Shadrach Gisquared dazolela. Veut dire que vieux bona mafuta zo kanate. Isaac Parker Shadrach Gisquared aloba ki obakisela ba perpète. Ba biloko silim na bakoli et ko sala kitoko makasi. Merci à toi le code Yawili Moucheni, le véritable code mondial. Eloge Mouyaya, le tout puissant depuis Coventry. Eloge Mouyaya, le boss des boss depuis Coventry. Merci à toi encore Guylaine Timbu Mukulu, le British Kassaye Wumbu Teke Wumbu. Merci à trop. Tofongoli siko numéro na biso pona koyamba ba appel. Yabande Konyon Soto Bazali Kobenga Biso partout dans le monde sur www.congotemperature.com. Tokoyamba appelle premièrement Yamutu Moko et Liboso Oa puis Akopé Selabiso Lisolo Yango avec impact na idéologie Tokozwa Avinaye par rapport à ce qui s'est fait à partir de hier jusqu'à présent. Et alors, bonjour ma soeur. Bonjour papa. Bonne santé. Bonne bino. Santé bien, bien. Ouais, biso peut très bien. Bazolanda, on dirait que de Congo Température, site le plus suivi de la planète. Votre réaction par rapport à ce qui s'est passé dans Ndakou, il y a Trésor Poutou hier. Pour Nangaï, papa Izalakate. Maman Mayamba Lakisi vraiment qui est Trésor Poutou Azali Mwana na été. Ceux qui ont Mwana na ye, wana za Bokilo na ye. Et en plus de cela, automoni, même voir Bokilo na ye en gros, à Simbie même pas dans Zosto, même ye on soit disant il y a la Trésor Poutou. Simbi même pas tout le monde en tout parce que comment la fille c'est pas qu'elle a fille moko aza makasité ou après qu'on réagir ou quoi après qu'on réagir parce que makambuana est allié il y a juste Bokilo Aza juste Bokilo makambuana est allié ceux qui baza ko s'apprendre faut pas s'apprendre la bateau ou baza ko lobalibanda elle est pour rien la dame elle est pour rien et pour qu'on respecter déjà moi si à moi na akoki ko simbela bilamba te akata na bilamba mabele o moi na amona kana butu ye maman na amoni ça na mise en bateau en tout cas maman moko je sais pas excusez-moi vraiment la terme elle est mal éduquée. Voilà. Elle est vraiment mal éduquée. Et tant que moi, on a un star. Donc, à zone là, qui fait vraiment, qui est, même y moi, on a un trésor pour tout, attendre qu'il y ait classité, y a mon côté maman, attendre classité, si c'est vrai que moi, on a
quand on voit que bana na mususu bazoke ba université parce que trésor pour tout avo foutre la bombe à classe. Donc attendre ça trésor pour tout classe pour na nini pour que makamande wana mutoko trésor pour tout sera mon bon fou maman un intellectuel à réagir. On a maman bana za femme femme légitime na e jamais qu'on réagir bongo. Et puis le problème nini. Elle est pour rien la dame. Merci beaucoup maman qui au lobby donc toi Mbappé bande comme Suso bazali kobenga. Ok, merci beaucoup en tout cas pour la bille pour bozo sala dia bozo sala vraiment sala nonenge segeli en tout cas vraiment na c'était vraiment comment on a bino kolandela makambo peut être comment on a suka. Merci beaucoup, passez un bon après-midi. Merci beaucoup. Donc, merci à toi, Lydia Kapajika et Pouchaye Mangengela 10 000 fois, Amida Chantian Koro. Donc, mère Rakotika, la toujours mère. Lydia Kapajika 10 000 fois, Amida Chanti en Koro. Donc, moi, c'est ça toujours. Moi, si, merci à toi. Donc, Paola Schengen et Kilo à Londres. Tozo Yamba, donc, encore deuxième intervention. Toyamba ya Mutumoko. Toyamba suko appelle yandeko moko donc merci na batu to bazolanda biso veut dire que ça livre vraiment pas si mingi na mitema ya batu ebele o wapi bazali kolanda biso. Ouais, les Cassins que Umbu de London. Actually, na sepeli vraiment une émission, mais le problème est que na la paix sa moi idée nanga sur sujet na yo alelo hein. Ozolanda. Ouais, loba rapidement, aux en 1 minute 30, il y a batu, il faut battre nous bazo bengebele. Ouais, conseil zali pour na biso ba papa na ba maman toujours ko adopter bana ya baninga. Il faut kaka koyeba biso za ko adopter mwana ya muninga, papa to mwana ya za quelque part. Ce qui mwana a réussir vie, faut que la souple ya kotika mwana akende pas ba parents na ye ou soit pas maman oyo abota ki e. Moi, babiloko ezoleka pona ka trésor pour tout et ça nango simple maman mayamba ko comprendre moi en Europe même ba to azo sala mikolo oyo bazo beta gaga moi si wana za moi si malamu ba ato yazo sala na Europe ba ko kanga ye na famille na mobimba parce que ça n'a droit même pas à simba moi na wana ya moi si parce que so bali mobali donc au commis na droit ya mobali moi mobali pas commis na droit na yo ils ont déjà couple na bango donc maman la couple ndazo fanda na ndako wana ils ont déjà na Europe a kota boloko na zo epsa yo moni même na Congo ba loi ezali mais bazo tchangonda en pratique té c'est vraiment déplorable moni famille à gaga pe il faut être les ma ba décider pe sur le vrai maman mais moko ba ko tchango justice ba ba DNA. C'est vraiment déplorable dans le cannabis comme il a un niveau haut. Il commis trop bas à niveau moro. Donc, on a expliqué c'est vraiment inexplicable. Mais tellement de temps ils ont mouqué, nous avons conclure que maman mayamba za souple. À comprendre j'ai donc moi on a déjà révélé comme j'ai déjà c'est tout va comprendre déjà que so ba ken a DNA donc va comprendre raison pour tout pas comprendre déjà que wana aida qui est mayamba zo qui n'attend pas a besoin muta signer ba système va comprendre j'ai OK bati que la maman pemia mona rata ba koko na wana et ça la bien pour la future biso pe ba papa na kini na ngola partout dans le monde so kolisi mwana to kolisi moi si peut soit kolisi mwana. Faut comprendre, et ça, adopter quand même na Europe pour adopter moi na muto policier, et ça c'est normal. OK. On te comprend ngai René Abili. Ouais, na comprendre. Merci beaucoup pour la contribution na yo to ya Mbappé bandeko mususu. Merci. Merci vraiment passer journée malamu ngana obeka yo pour la mariage vraiment en tout cas nzamba pambola. Merci beaucoup. Merci beaucoup pour la contribution no pe na libala ya René Abiri. Ouais, kitoko trop. Passer journée malamu bazana yo. Donc merci beaucoup. Donc Zosala vraiment pas si ming na mitema batebele. Donc Toko Yamba encore ndeko moko depuis quelque part batutu bazobenga na bapel masqué de mamba holandele langa te na sima o pese biso ba numéro ba donc awa numéro mutu zotikala te mututu azobenga toujours na appel masqué. Et alors Tozo Yamba encore ndeko moko ya mwasi. Bonjour ma sœur. Bonjour Abiré.
Ok, bazolanda en direct de Congo Température. Avis nao ezali nini par rapport ya makambo o ezali koleka na famille à Trésor Poutou. Avis nanga eza Trésor Poutou aza mokolo aza adulte. Ouais, na mokuse rapidement. Il est assez adulte, c'est à lui de trancher ce problème. Voilà. Il connaît bien son histoire, il sait d'où il vient. Parce qu'en regardant bien l'histoire, il y a une dame qui dit ceci, Trésor Poutou était faiseur, Maman Mayamba ne l'a pas élevé. Elle avait justement signé le contrat avec là, on l'avait pris pour jouer. Voilà. Donc du coup, ça Trésor lui-même. Il est assez adulte, on ne peut pas le manipuler. Il a déjà une famille. Donc c'est à lui de se lever, de parler, pour que tout ça puisse se finir au moins un jour. Là, maintenant des bagarres au niveau de son foyer. J'ai vu la vidéo, sa femme était tabassée par sa belle-mère. Ça se passe pas comme ça, c'est pas normal ça. Voilà. Donc c'est à Trésor. Le problème, moi je trouve c'est Trésor. Parce qu'aujourd'hui, s'il se lève, il dit, moi, je fais mon choix. Et ça va se terminer. Les gens n'auront plus de prendre la tête pour parler de ça. Ça fait pas bien. Et en plus, sa réputation, ça se gâte à tout moment. C'est sa réputation qui se gâte. Voilà. Dans son silence, non, il doit se lever. C'est un adulte. Donc c'était ça mon avis. Hein. Ok. Merci beaucoup. Là, c'est la vie de notre sœur depuis quelque part. Donc, c'est-à-dire que Zali Kosala vraiment plaisir. Donc, au moment où même jeune fille, bazobenga o bazala katsa mabala parce que biso ba congolais to balaka. Na lobi bien biso ba jeune fille congolais, ceux qui na côté boy, ceux qui na mboka boy ba bala raté mais boye ba geno na Congo, ba jeune fille ba kota ka mabala bazali. De loro la maman na biso Touré ya Gaga, veut dire que Zali femme mariée, responsable grande dame. Donc, donc pour comprendre que Congo ezali béni na ba niveau moko boye. Donc ozo mona que ça la suko ba jeune fille père. Ba jeune fille père zo sala ba ko banga ke no ko bala pe muto kutani na ba circonstance modèle o. Bon to yamba na ndeko azo benga biso pe depuis quelque part to ebité do ba tutu ba so benga ça appel masqué. Bonjour ndeko. Bonjour papa. Bonne santé. Ouais. Oui, santé za. Kitoko makasi pesa biso na mukuse avi na yo concernant makambo o ezali koleka. Ngai na bengi na di banda mboka kandolo bi. Voilà. Concernant makambo koleka ndeko na biso Trésor Poutou, c'est un jeune o na linga makasi. Voilà. Donc c'est un frère. Alors na moi si na botité mais ezo sala pasi na omitia na place na ye voire même na place à moi si na ye na bana nga na mone makambo avant na Poutou nga na yebi na lobaki na bité mama Mayamba à cause aza mama ya Trésor Poutou parce que so tali fille wana Fatou ozomona ke bazana mo ba très na Trésor Poutou malgré nebso to yebeli depuis kalakeno azara Trésor Poutou azara chege batumo mutu bayaka basinyaka po na ye mama Mayamba na papa Mabi et puis mama Mayamba na papa Mabi batikala kozala mwasi na mobilité place on na mona on suspect. Le problème c'est quoi? Donc c'est que bazala ki ba coopérant ya bolingo yoka lisolo nde ezalaki to bimisaka ba vérité ngo kaka bimisa ras papa Mabi wana ozoka wana na mama Mayamba baeda nde Trésor a ebsara bango soki bino bosigné pour na ngai na ozala reconnaissant envers bino en tant que baparent na ngai. Alors yango ozomona tina famille na bango bamisisa parce que bayebi ke Trésor apesa bango caché pour ne sunga bango parce que nde ezala soko baintimida mwa mobali wana baintimidaka yo du genre ke no biso tosignaka biso bafamille ya tata biso famille ya mama so lelo esimbi te tokobebana boye soki oza bongo c'est parce que biso tondima tosignolo mikanda awa moto abetaka bale na terrain eza Trésor eza bango te batika baintimidation ya pamba wana no bango baintimidaka Trésor Poutou baintimidaka ye contrat na bango ezalaki bongo lokola biso tosigna tobima papa na mama donc yo ndo oza na oza ya biso mpo makambo ezobima nga na bato baa na Lubumbashi yoka lisolo tokata nano te tocontinue tokata te makambo na oloba vie na nga Noël Kimiavu ayebi makambo na oloba. Ah bon? Oui. Alors problème eza nini
ye fi wana po mona kaka eza na lokuta boza na msona ilo moko trésor azongi kobetela mazembe trésor asali émission na garçon oyo ya Lubumbashi na ete kombo viana na bosani kombo na ye asali émission na ye vie wana kuto on dirait batindaki nde kotinda parce que baquestion nyonso posé trésor on dirait s'attendaki na quelque chose ke oyo koya oyo komi sikoyo atuni trésor boyokanga bien atuni trésor l'émission bote l'émission au trésor asaki ata complément ya jean boye na Lubumbashi azongo beta mazembe sika atuni trésor alobi trésor kombo na oyo ya famille eza nani trésor a répondre boye kombo na ngai mputu wana bapesa ngai yango c'est parce que ba grande sœur na ngai ba mapasa ba manzuzi nde nazaki kombo ya mputu trésor a répondre bongo donc mputu na bapesa parce que yena sima mapasa ok kombo wana yango papa na ngai ezalaki mabi mama na ngai mayamba toye kolanda fi wana fatu wana oyo alobi aza na batrait ya trésor mpo nga mpe nabayaka ke fatu wana aza na batrait ya trésor siki mayamba yango ayibaki na bafatu yango bien ndenge nini nazaka kokotela mayamba mais dossier oyo toye koyeba bavérité ndenge bimeli ata lokuta makasi na oyebisa bino bimisa bavérité kosuba batutu bazolanda biso fatu aleki epa Karine Mokondi zoba wana oyo azofinga Pasteur Walesa alanza ata maloba mama mimi wana ya ngola alobaki te ifaka luka kona mama mimi ana lobi te ke Pasteur Walesa apesa ye prophétie te mama mimi ana lobi ke kididi kinwani mutu atinda ye kendo osambele pa Walesa okozwa solution nzambe osala alors ye mama naso ozali mama mayamba parce que didi kinwani ayebi degré ya puissance ya loboko ya nzambe na nzela Pasteur Walesa donc eza nde bongo didi kino na tinda nde mama mimi akende pa Pasteur Walesa asambela ye nzamba na so aza na kondima na nzamba Walesa adécouvrir mwana ye mais avant wana mama wana déjà azalaki na batémoignage ne depuis na ngola kuna fille moko boye bavanda lopango moko na trésor tiama lafutela batrésor na kati ya lopango wana azalaki déjà na batémoignage ke non nakekini parce que bayesinga mwana na nga afutela na lopango bafille wana sokomona soki nani ngo atangaki fille yango mpe aza na ngola zoba wana tia bachoko wana ayebi ata likambo te na kizengi oyo mwana mwasi oyo ye na mobali ne basexposa na tv balalakalala mpa bagarso apoto soki baye naye mpe mobali nasala chaîne wana bakizengi wana bakeba na nkombo ya Walesa mpo na Walesa nga tunaka capable babisa te elongi na nga na tv mpo na omona moto na obanga te bango nyonso na bamibali na bango baa bakizengi ye fi wana fatara boka na parce que okuta na bango eza makasi mpona ke eza famille moko fonde parce que nga nde na boye na bafrère na ngai na basere na ngai soki naoloba likambo ya famille na ngai na oloba ngo vraiment na otia na bapoint na otia na bapoint mpo nayebi ke eza famille na ngai na otuta tolo fi yana fatu na boyoka na lokuta na ye alobi boye na émission ngai fatu ye fatu mputu donc natuni boye boyoka na bomona place lokuta na bango ebimi yango wana fatu komona mputu kuna na émission alobaki ke kombo na nga mputu apesanga parce que nabotama na nsima mapasa alors ndenge nini lisusu bino lisusu bokomi lisusu famille mputu omoniki eza lokuta fatu wana alobi yango komo biso toza famille mputu kombo na nga fatu mputu leki ya mputu trésor sikoyo totuna bamapasa wana oyo alandi baza na famille ya mama mimi to na famille ya mayamba yoka likambo te place wana na posa na éclaircir public éclaircir public alobi boye trésor alobi boye kombo na nga mputu bapesaki nga mputu wana parce que epa na biso na bandundu soki wapi soki mwana oyo abotami na nsima mapasa yango moko atangaki kombo ne manzuzi mwana oyo abotami na nsima mapasa bapesaka ye mputu wana trésor moto alobi na émission soki na Lubumbashi ate complet jean na bosa nde kombo ya journaliste ana bato batala kaka émission oyo trésor asaki azongi obeta manzembe esika alors fille wana ye koleka na émission epa Karine yoka eloko alobi epa Karine alobi boye ngai naza fatu mputu donc kombo na eza fatu mputu donc ye vraimen na carte électeur na ye mpe kombo na eza fatu mputu voilà donc kombo mputu ekomi kombo na bango famille toloba bongo parce que mputu wana alobaki en conclusion tokokoloba nini mpo toyamba mpe bandeko mosusu bon nanga na conclure pardon pesanga nalobaka mwa mokie nasozaka lisusu nanu na makambo oyo eleki na Lubumbashi mama mayamba na mpo mona kaki aza mama mo mabe bazomenance mwana mwasi ayebi pourkui babeti gaga parce que baloba babétise balobi ke soki mputu andimi mama oyo awuta ngola mputu il faut azongela vie à zéro ndenge azalaka shege avant bango basigne bapapier
makambo eza ebele tona mambo ebele ezoyanga na kotindela na baaudio kutu bato baotindela na telefone anga na kotindela yango so eyindaka mpona obanga mutu te soki mwana azalaki mwana na ndeni oyebisa ke na toteka biloko nyonso ozongela putu ya shege eza en sens te okende kosimba soit disant soki belle fille na okende osimbe na nzoto mama epuis mpo monaka famille moko éducation eza te koma mwasi oyo babala babimisa na miso ya leta na miso basala nzambe ndeni bino bokende kobimisa na ndako na libala oyi biloko nana okonka na masolo na ntango ya kala ere bato baokola me nga na yo mwana ngo lelo ya live bokilo na manzuzi wana maa kolo wana soki komana manzuzi o soit disant lipasa oyo bapeselaka mputu trésor mputu parce que abotabanga na nsima na ye elongi monene wana atelemi yaye moko akizengi na place apekisa take no botika buzo baloba mpe bima makolo milai nde bavrai chéri bade longue jambe bagagana baba vrai chéri anyema bagagana baza baso bapesa baéducation na kati ya libota na bango vrai chéri basalaki merci toi Mbappé bandeko mosusu to continue donc photo mitu na ba question belé pourquoi na minute oyo toza ko solola boye famille ya mama Mayamba eza na kimia te pourquoi famille ya mama Mimi eza na kimia mama Mimi ndazangi bandeko koloba ou bien ndenge nini est-ce que donc tozo comprendre te tozo linga siko to comprendre to yeba pourquoi toujours panique ezali ko salema na kati ya famille ya mama Mayamba. Pourquoi toujours panique ezali ko salema na kati ya famille ya mama Mayamba, mais na famille ya mama Mimi tozo mona kimia, ozo sentir que la sagesse et l'intelligence qui jouent. Donc nana oya kolobate to ya Mbappé sous s'appelle Ndeko Moko. Bonjour Ndeko. Ouais, bonjour René, bonjour. Bah voilà, voilà Mbappé bala. Si. Aux en direct de Congo Température. D'accord, ok. Ngai pona ngai mama ya asali bien te en fait ezala te parce que ngape na moi selo ce qui problème eza aya ko attaquer moi si na ndaku non ça c'est pas bien. Franchement, geste wana eza condamnable makasi, mais d'une part aussi franchement ko la histoire en on est bandé na ndenge keneti koyo maman Mimi pe aza condamnable makasi parce que ngapo na ngata msuyende mutaza mama trésor ndenge pe baolo bakio basaki ba test ADN ya lobaki basaki test ADN ye maman Mimi kolanda enenga lobaki epande kolézer ke bimaki positif non bien ezaki yango te. Ok, ça là qui angwana, c'est l'obé information. Voilà, siko ndenge eza est-ce que maman Mimi wana aza condamnable pourquoi? Ndenge ya kopesa mwana ye na ajuana akende na diamant mwana leki diamant na mutu ya makasi ngapo na eloko wana okondane geste wana mais pona mambonyo soto esila abiri na omona ke bango fo basala test mo penza oyo ke ata trésor na abi mapena miso bato aloba non parce que aza pe star ya mboka ba marambo bandi po ezwa fin abi maye trésor aloba ta quelque chose ou bien basa test wana en public vu que makambo est comme dans un niveau public donc yango wana mais maman Mayamba vraiment geste ou asali ezala raté c'est condamnable ça c'est pas bien voilà. Merci beaucoup Ndeko. Donc depuis quelque part veut que toza ko yamba sikoyo appelle lisusu ya maman na biso moko depuis quelque part donc ba minute dans vraiment coquille donc parce que nous chutons déjà presque à la fin de ces belles grandes émissions Vérité sans frontières donc minga ko lobezalité toza komi tout na ba question belé to ko sala encore analyse poto yeba pourquoi toujours trouble na côté kaka ya famille maman Mayamba mais na côté ya famille ya maman Mimi tozo mona kimia. Donc bonjour maman. Bonjour. Bonne santé. Ça va papa, ça va toujours par la grâce de Dieu. Okay, en direct de Congo Température.com donc suggestion na yo ezali nini par rapport ya likambo ezali kokoma na famille ya Trésor Poutou. Eza pasi mingi en tout cas maman nyonso ya kumbaki zemi ya mwana 9 mois tozali touché affecté na likambo wana makasi. Nengo zoloba trouble zo utakaka epa ya mama Mayamba na famille na ye. Soki mama Mayamba effectivement zaki vraiment na bolingo ya Trésor. Tango mama wana benga kana ndako ya Trésor, mama Mimi azui mama Mayamba a expliqué il fallait aibenga ye na malembe ke mama ya kato solola entre biso. Mwana oyo aza renommé ayebani likambo yo to silisa entre biso. Balingaki vraiment basolola entre bango baluka vérité bayeba vérité mais au moni tango mama Mimi a contacté ki mama Mayamba elle a commencé par des menaces
ba menace titi mama mayamba ayi kokota en contact na trésor na Lubumbashi pendant 8 mois avant que kuna trésor azokende ko visiter ye amemaki na mwana na ye ya suka ndenge tozolanda selon mama Mimi. Mama Mimi alinga kuta na mwasi ya trésor ninga ya trésor ou bien trésor imoko alobi kutu soki mwasi ya trésor ameki kokuta na mama Mimi mama mayamba kobenga na ye na ndako. Déjà c'est un signe que mama mayamba aza na contrôle ya vie ya trésor. Soki baza kobanga kutu ke mwasi ya trésor akuta na mama Mimi te, c'est déjà un signe que mayamba zo contrôler trésor na ndenge moko akosakana te. Et puis moi je suis convaincu papa na ngai na moi mayele muketo koyiba na mambuka bapaya. Je suis convaincu que mayamba za mama ya trésor te selon ndenge tolandi ba interview na ye na Karine tout ça soko tali ndenge tobenga ka body language langage corporel si je peux traduire comme ça en français ozomona ke vérité ezate mais tango azwaki trésor asalaki malamu azwaki ye mais ce n'était pas affection qui azwaki lokola mwana na ndenge bato tozolanda na bato ya quartier mama mayamba aza koteka makala soki pondu. Moi je présume que trésor azalaki kaka lokola mwana bitinda oyo azali koutilize kotinda bitinda kosala boetina ndenge nzambe na ngolu na ye mwana wana aye se retrouver na football à rattraper vie na ye. Mais n'oublions pas que c'est un enfant qui a été affecté arraché ye soki trésor pour toi naza mwana mama Mimi selon l'histoire. Donc c'est un enfant qui a été arraché de l'affection ya ba parents na ye brutalement. Bato bazo condamné mama Mimi asalaki mwana boya atindaki mwana pona diamant papa ngala sali na IZB soki boyebaki IZB banque union nationale union zaïroise de banque wana na Gombe na sali na IZB pa bien on sera Zaïre. Voilà. Na sali wana pendant 15 ans. J'ai fait la connaissance ya ba homme d'affaires, ba femme d'affaires bazako utambujimai chikapa côté ya babutembo kuna soki bayena ba biloko na bango ba diamant ba or ba teki na ba libanais le lendemain bazui avion bazongi. Soki bazana basha ya kosala basali sali basha bayena banque wana to sali bango ba chèque de voyage pour ceux qui ont mbongo ebele moyen voyager nango boye ba espèce ezate to zai ko sala bango mingi ba chèque de voyage tango okoma isika zokende akoti na compte na eto ba pesi ba espèce isika ya vanda tango na mukuse olobi nini mama na lobi mama mayamba asi azana contrôle ya vie ya trésor pour batumba zo bapona ni trésor azo se prononcer te ba que trésor c'est un enfant qui a été traumatisé toute sa vie na ba passion ya moni tout ça mayamba eko récupérer ye à laver le cerveau na ndenge nyoso pona ke azwa ye lokola mwana na ye mais trésor ayebi du fond de son cœur esikani na utaki na yoka ke interview moko balakisa ke tango akeko beta na Angola à 2 minutes ya match trésor abazaki carton rouge. Flashback au tobenga en anglais flashback wana ezo yela mwana wana azana ba traumatisme ebele azana besoin bato ba aider ye puisque volonté ya ye moko ndenga mesani ba mvukaka ye baseloka sala boye kende volonté wana esila ye na ba traumatisme na ba abus asubisa na bo mwana trésor azana na makoki ya kozwa force ya kotelema boye pona ye moko te ndenge toyoki ke mama mayamba beti mwasi na ye lobi wana yemba azongi na ndako azaki kutu contre mwasi na ye lisusu donc mama wana azana contrôle ya vie ya trésor ya ndenge moko akosakana te il faut ko aider trésor bino bato boza sur place kuna boza na ba contact na contact na bato na bino boluka ba mikolo boluka bato ba aider mwana wana alongwa na prise même soki basali ADN il dit que na mboka wana mbongo nde ezoloba corruption etondi makasi ngai namona kaka ADN moko basala na Congo wana mutu moko ya bakonzi na bino kuna awanga na zemi balobi tosala ADN ake kotinda mutu musu na place na ye basala ADN ebimaki mwana na ye te alors kazaki mwana na ye donc ngai naza kosenga kaka bato ba aider trésor ba encadrer ye alongwa na kobanga alongwa na prise ya mama mayamba assez asalisi ye mingi akobanda pe kosa trésor aboye kosalisa mayamba te mama Mimi azoluka kaka relation ya mwana na ye zonga lokola ayebaki mwana na sakufi a retrouver mwana na ye akota contact na bakoko na ye c'est tout ce qu'elle demande ye mama mayamba azowela bomengo ya trésor ndenge alobi pare lelo toyoki kalobi soki ndenge wana ifo trésor ateka biloko nyonso bakabola ye merci beaucoup maman le temps nous sommes déjà à la fin. Merci, nous sommes déjà à la fin, donc tu continuer dans l'émission prochaine. Merci papa.
Merci beaucoup à toi, Elo Jemouya, qui nous suit depuis Coventry, donc en Angleterre, Impact Nédologie Royal, qui n'allait les mois si Mbongo Ebele, FIFA Fédération, donc en Suisse, veut dire que en Suisse-Irlande, donc en Suisse, FIFA Fédération, Kitoko, Elengiatro, merci à la lumière, Kitoko Pétaï, Cornelia Douci, Givenchy. Givenchy, Anana. Vraiment, merci beaucoup, c'est un plaisir pour nous. Tokomi déjà na souka ya émission Oyo Vérité sans frontières. Je sais que Bozo Landabiso partout dans le monde. Merci à toi ya Willy Moucheni, le véritable code mondial. Et merci à toi les Vedada Sambouna Lyon Mobali ya Maman Hermeline. Pourquoi pas dire un très grand merci à Castro Massidi depuis Londres, Gulendi Mboumoukoulou, le British Kassayen Tekeumbu de Londres. Ah, Velangai Guylaine, Impact Nédologie, Lydia Kapajika et Pouche Mangingela. 10 000 fois ami d'Achanti en Koro veut dire que Paola Schengen a lobi nanga, Yazali la grande P. Siko la grande F est outil ou à pied. Ayebi, la lettre F reste à vérifier. Donc maman Fifi Luka, la maman Chantal et Mampouya, sans difficulté financière. Merci à toi mon vieux Richard Mwini. Donc depuis les États-Unis, Declan Landou depuis les États-Unis, Bona Mafuta, papa d'amour, Mobali à maman Solange, Pati Lebo double Bransard, Gabi Lopoke déjà na Brazzaville, PC Langambote na ba Christelle Nguesso, Lukele Langa Igolondele, Tune Langa pe Gilles Poldi Koulumbu, parce que Azo Kalate Migolo, Bayon de Mavungu Yoka son, wana na aéroport et Maya, bientôt là, Renabi Razo Yawana, sans oublier Markov, D142, les accords diplomatiques. Markov, hein? Donc merci beaucoup. Là, c'est de la part de Shadrach Discored qui lui a fait plaisir de vous dédier donc Anina, Pomme Verte. Donc Maman Claudine, je sais que vous êtes nombreuses. Merci et bonne continuité dessus de nos programmes sur congotempérature.com. Merci. Mon entier, Botalelanga. Congo température, ya Maman Rosette la fleur, Nadambu. Après avoir défilé là-bas, cité Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous, ça information à temps réel. Congo Température. Et y a Congo Température.